yo moko oleki te soki oyo ya makambo asali wana ya pièce azoyemba soda polisi azolela na marti mais ozoyemba bato baokufa osepela obi na bomi bato otioko te leviel na effort nyonso tu na basponsor to ezalaki wana na organisation esalama wana yo ba 9 concert ya est mpona nini tolobaka bandeko bakufa na est nini botokekula po batindele mpe fardc. De Banza London TV. Dire que biso boss le roi de la forêt alakisaka biso banzela ya Nzambe. Soki omoni moto asambuye eloko nini moko akenda koluka embuye ye kisi polisi oyo esilisi ye mayele ekomolobisa ba n'importe quoi. De Banza London TV. Clan ya Mamboso pe clan na ndeni. Kasi bato biki bakanga bino kati bangulu ebele frère. Okokanga kati moto atikela bino ngo 3 stade de mardi ti lelo botiaka le premier soki bokanga ndeni. Classement ngo ava Big Boss abimisa classement ordinaire. Oyo ordinaire. Oyo ebimi officiel. Oyo tobima wana. Babi na odemontre yo classement na Big Boss asali pourquoi asali classement. Pourquoi? Pour De Banza London TV. Ezokonte te plein son na champ sofeli bola kotina liste na poani tala stade marti ya papa chéri ya plein son ebeta wana ya plus ayemba danger ikosi le roi de la forêt alakelele kutu coure kenda duma pamba ya sebo ebimisa stade. De Banza London TV avec De Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Bienvenue chez vous, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, parmi fidèles Yamaï de télévision et en même temps DML TV Original avec Monsieur D. Brilo. Tout petit merci des chaînes partenaires Yamaï de télévision ainsi que DML TV Original avec D. Brino. Lelo, topesi bino lisusu merci parce que bozo continuer toujours ko commenter, ko liker, ko partager. Ça nous motive d'avance ya kosala mosala comme une fois parce que mosala ya koréformer eza devoir na biso. Topesi merci epai ya Nzambe asali biso ngolu ya kokóma lisusu mokolo ya lelo. Bato oyo bakozwa émission na ntongo, bonjour, na pokwa, bonsoir. Merci na Pungu Tolendu, Mungu ya baraka, Mungu ya mapendo, le Dieu parmi nous, Nzambe oyo alingaki e mokili, andimaki kotinda mwana Yesu Masiya kufa na kwa mpona masumu na biso. Malgré biso bato tozalaka baingrat na baingrate ya kopesaka Nzambe merci, mais or la Bible dit que la plus grande mot que notre Père désire attendre de nos vies, c'est le merci. Faut kopesaka Nzambe merci parce que alamusaka biso na ntongo, akomisaka biso na koka, bandaka na biso année, asisaka biso année. Tofete 63 heures ya lipane ya mboka, mais faut koremercier bokisi Nzambe parce que Nzambe nalingaki tozala bacongolais na bacongolais. Yango moni verset du jour ezali Jean 3 16, je pense bato babi passage wana. Et puis lelo na émission ya référence toyambi artiste ya mboka Igo Sente. Boyoka 7 jours de la semaine, Igo Sente abeta ebele na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère, parmi badoyen ya Wenge Musique ya Maison Mère. En tout cas, bokotunanga maro pourquoi lelo osali choix ya Igo Sente. Toyambi Igo Sente parce que lelo babi Wenge mutu ezodomine, Wenge esali république mobimba ya musique. Toyambi Igo Sente parce que nayebi ke Wenge baza na batourna, bazonga so na Londres parce que bazalaki na Londres, bakenda na compte ya fête ya roi et puis bazozonga so parce que baa na concert ya monene mpo babeta na Londres. Est ce que concert yango ezali ou ete tokosana Igo Sente? Est ce que lelo émission ya Igo ya Makanda Werrason asali mpona makambo ya baclassement ya baplein na stade de Martyr ecréé polémique? Et puis tobeta masolo, tomonaki évangéliste akoma mosala na Nzambe Kapaya, makambo alobaki na émission, tokomeka moke kotuna yango makambo baloba so baloba, est ce que eza vrai ou faux? Tosali kaka résumé ya makambo eleka eleka na bamission balinga na Wenge. Tomeka moke koswana na ye et par rapport ya évolution ya musique na biso. Merci na Bob Koksa na prise de vie, merci na réalisation epai ya notre réalisateur majeur, le réalisateur de tous les réalisateurs, Yannick Yura, produit le viseur, réalisateur à pop. Merci à Debrino Original et merci aussi à madame Julie Castello depuis ba Londres, Julie Castello Familio. Merci à madame Jokina Chimbombo de la part de Viviana Kunda, autrement dit Western Jokina Chimbombo, topesi yo mbote esika ozali. Merci aussi à la Fleur Mara de luxe, Juna Dina na père Abasta, napesi yo mbote. Merci à César Loboko, le grand Mosenge, l'homme du Saint-Esprit. Merci aussi à toi donc Chila Mvuluzi, topesi ye mbote na émission de. Alors tozanga moke na régie babanisa biso image ya concert ya artiste Eregola na stade de Martyrs. Tozanga tokontinue na Igo Sente na émission ya lelo. Vidéo. Voilà, nous sommes de retour, eh, mesdames et mesdemoiselles, messieurs, bami fidèles ya DML TV, original, la même temps, Maïle Télévision. Alors, nalobaki naza na, na Igo Sente, donc euh, na émission na nga, donc euh, j'aimerais déjà dire bonjour à mon invité, Igo Sente, bonjour. Ouais, bonjour. Boni ya Igo. Oui, très bien. Santé normale. Je suis appelé Boni misala. Oui, misala ezokende bien na profite na pesa son excellence big boss de la forêt mbote bon séjour kasi mpaka oza na kini bambote na bafanatike Très bien. Un mot mpona eza deux chaînes partenaires DML TV original na Mayele Télévision. Ouais, Mayele Télévision batiaka mayele lisusu bakomisa lisusu visibilité DML mpe moto wana mpe DML TV. DML TV donc bakozwa Voilà. esika bango ebele. Très bien. Très bien. Igo Sente toujours fêté euh, 63 je pense que 63 ans ya lifanda ya mboka na biso. Tokanisaka mingi jour yango ezalaki hier, yo toza le 1er juillet, tozalaka na mode fête. Et tant que congolais lipanda elobelaka elobelaka nini? Ouais. Indépendance eza fête ya gaillard. Eza jour oyo tomonaka biso tokoki. Tokosala tout. Regret ezalaka mpo tozwaka indépendance avant. Regret eza mpo tozwaka yango avant. Tozwaka avant. Tozwaka na retard te, tozwaka avant. Tozwaka avant parce que mboka na basisa kotonga ya biso te. Par rapport. Donc tozwa yango. Mpo te topotana nango. Nde bato bapotana na bastade. Donc, bonne fête. Biso nyonso bolokwa nde tozwa de indépendance. Tosala boningano tozalaka ti. Oyo banka. Donc, bonne fête de l'indépendance na bacongolais. En tant qu'artiste et en même temps leader d'opinion, il faudrait qu'on qu'on lance un message moko très fort na Europe, ati ezala na Beni, Butembo, Ituri, Rutshuru, na quatre coins ya Congo, na kati citoyen congolais. Donc, euh, leader d'opinion, okoloba nini? Wakimi ya Nzambe ezaki réunion mpona parce que bato balinga yango te, na biso balingela yango te. Yanga natamboli na este trop, omona mpe baréalité yaka na kati ya mboka na biso, eza zone moko boye badongolo miso, balingi otiango miso trop. Voilà. Lokola président na biso Fatshi Beton abetaki déjà mokoko na mesa, makambo wana ezosila to ezosila yango na mosi. Fo koloba, tosengaka kimia ya Nzambe ezala mpena na koto, kimia ya Nzambe. Oso olobi kimia ya motu, moto azwa na kimia, me azwa su na vol na maboko milai. Moto azwa na kimia, me azotala toso na bomi bango mibale na couloir, bato babango koleka na bini, tomoni tracteur apozwa or na diama. Soki kimia Nzambe na badirigeant na miyibi na bayike mboka bazala kimia, esika kimia ya Nzambe na este. Voilà. Igo Sente, Igo Sente, Sente eza surnom, Igo eza kombo na yo. Po tomonaka bamusicien mingi okoki kombo na eta mosusu eza surnom. Igo ezalaka mpena kombo na yo? Igo eza bina prénom na nga. Ok. Sente. Mama apesaka ngai kombo Emmanuel. Ok. Tellement na kokola na obeta mpe bale lokola ikokolekole, babeta na bakalamu ebabite efo Igo nde Igo. Bon, sente eza kaka complément, no eza adjectif qualificatif oyo ezoqualifie boulot na ngai. Prénom na ngai pene eza donc na mbaki valuka. Nato koloba ah, parmi badoyen ya Wenge Musica Maison Mère, t'as fait combien de temps na Wenge Musica Maison Mère? 14 ans. 14 ans. Na 14 ans oyambi bato ebele, bato ebele bakei. Ebele, ebele, nayambi ebele, ebele mpe nayambi asieti, nayambi asieti. Bongo sieta kaka normal ya te? Te, ya normal ati. Bato nyonso wana baya, oyambi na baseta seta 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 na bango. Me motu moko ta koloba longwa Wenge na espoir bia te, nalongwa Wenge na kili motu to alongwa Wenge na oyo basala bolawu, na baoyo babeta 12, na baoyo babeta 15, na baoyo babeta bango ba 22, balongwaka na koyina. Mais omona mpe kekota azalaka na fin fond, ayebaka ete na ye azwi visibilité, azwi makambo, akomi mpe papa chéri, banzela mpe baolanda, yakomosomba mpe mituka mpe na mbongo na ye, abasomba na mbongo nemo abenaki bato ya wenge oyo ya kutaka badonateur neti na profite napesa docteur Ike Malongi, bana ya wenge. Soki ozalaka chez biso, bandi na vai na ngabo nga na mwa oyo penda bobe saidi nge saidi ya batiki ne makambo na te, iko zwa 40. Donc badonateur lokola baprésident Golf Kizola, bamare na biso Claudine King na un journaliste base, ozo comprendre, batalaka wana ye azwana makambo azuka. Parce que ntango tolongwaka na tie nanga mponi tolongwaka na koyina nayamba, nayambi ebele ebele, basieti ebingi basieta na normal, oloba te nalonga wenge na kimia, nake nanga mpena te, bakenda na nini, bayaka kozonga na nsima ntango bamoni te omwa pene shit shit esimba te, nde bazongaka sikoyo na pale po baya kozwa ifo lisusu. Odévoile nga makambo debi kaka wenge ezaka na 12, nalobi ke 12, 15, 22 mpona formule question na nga. Epe oyebi ke nyonso balonga wenge basieta, siko bato nyonso balongwa na wenge basieta sieta sieta na kotala na yo. Basietaka te, bakoki kosietaka kolongwa te. Akosieta asieti. Ozolo osieti. Ah, ok, bato tozalaka na 12, 15 na 22 wana, bacode na bino. Eza code, so oyebi yango te, ozala lokwa bakangi elamba mwindu na miso. Et puis bato oyebi bango babetinga 12 te, bazwa yango ba 12 te, mosusu bazwa yango ba 4, mosusu azwi ne 5, mais yakomi yango nazwi 12, nalongwe yozwa 12, yo bika 12. So nalobi yango, série 12 ebebi, 12 oyebaka yango te. Yo sikoyo ataki artiste. 12 ezalaka 12. 12 kaka yo moko ataki artiste, ezala mpena clair na musique ya Congo, wenge contribue nde bakisa nini? Na musique ya Congo, Werrason aza troisième personnalité libe na musique ya Congo mobimba. Mobimba. Werrason aza troisième artiste oyo élargir musique. Ocontredire nga te, bato bana bapale bacontredire nga te. Na liboso, grand prêtre Lwamba Makiaki, oyo tomoni OK Jazz. Na kati ya OK Jazz tomona banani na biso, na papa Bitumba, bapepe Ndombe, bape na biso Carlito, donc baza ebele, bauti wana. Soki otali Bemekani, soki otali na biso motumba ali na kati na lisusu, ayembisa bato ayembisi akomi na bapepe kale. Soki tolongwe kuna, toyeba Papa Wemba. Soki tomoni Papa Wemba, tomona tomona bawilo Longomba, bastino, tozomona baredi ya mis, tozomona bakofi Olomide, te tomona bapersonam bave na biso Kester, wana nyonso Papa Wemba. Après wana toyeba Big Boss le Roi de la Forêt. So otali Werrason, bango ozomona babala na Fabregas. Fabregas aboti Bina File, Bina File aboti Gerville Kokololo Fili. Celeo, ozo comprendre, ti bayebi kosete mamo point otia suna. Sikoyo baloba. Omona répondre mamo na question noki oyo tolinga te. Wenge Maison Mère esali nini ya musique ya Congo wana? Biso bikumboso wabela fele aélargi, asaliki. Soki Wera azalaki te, me musique esuki na bastino na bafi ya Wile Longomba na bafi ya biso bakosila. Lokola Wera azala nde lelo Ferre Gola, Stade des Martyrs, Werrason aza. Donc bango misato wana natangeli, esili, point barre. Bato batondisi musique ya Congo, bango wana otiana. Orchestre eza ebele. Orchestre kasi uti uti kaka kuna ti. Bongo bongo bongo, quartier ebima ebima wapi? Na Viva la Musica. Yo odute nango, eza makambo ya solo, oba lisolo te. Mo mutu ya zamani, ntango abetango na TV na kamera, et puis moto arecrute ye na Kester akoyemba na poto, akoyemba kuipaka loba, mais ye azoyemba lokola moto aoloba na se tomobo na lokola aza na banzembo otia ye kawa. Voilà, to évolue Hugo Sente. Tomonaki awa baressortissant ya Wenge également na banda na lobeso nazonga mwa moke moke nsima mwa mpo tookende tour na na mwa mingi na biso moke balobeso mpe ya sonam takufa taza boso babi mpe ya sonam ka moto akufi boyi mpona mpe sonam ezala yoka liwa motu tana mpe yoka liwa mpe ya sonam ame na yo okoza tomeli mai ya pio okofanda na coin moko na zamba moko ofandi na kimia te. Eza analyse na yo lobeso bakanganga. Tomoni Olivier aleki, Olivier aleki na mission susu, aye koconfirme yango. Toye komona asala mokapa ya susu, aye awa aconfirme ke bakisi na Wenge, bamakambo ebele ebele. Ntango omonaki kaka ba sorti batatiki ya bandeko na wana boya na Wenge, yo moko en tant qu'artiste elobelaki yo? Mais namoni baya ndeti mitu mpe ezosala su bien te. Elobelanga nini? Oyo moto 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 Nzambe asambi, okoyo bapatron akanga yo. Bon, ntango oyaka akangaka oyo bon obe, ntango olongwaki, ntango kaka olongwaki na mikolo wana olongwaki, ete olongwe lelo fale lobi de oleka te koloba bakanga ngai, bafongolanga. Ok, osalisalisali makambo esimbi te. Ok, komo bayeke okomi na sukali, bakanga yo, luka basali na Nzambe. Parce que wana eza mambo kolanda, eza ndenge boye nasala pa Big Boss le roi de la forêt. Lelo nalongwe, nanoloba nde nalongwe boye, nazala kimia te, bakanganga na nzungu. Donc ebima oke, ebima oyo te église ya pasteur Konde Liloba obebaki. Bon, bake papa papa Walesa bafungola bango. Eza faux. Eza faux archi. Donc nayebi te soki oloba ngo ndenge nini, parce que omoni ntango toyaka Wenge, moto moto ayaka na kisi ne. Ah. En tout cas, ça va. Moto moto ayaka na eloko na ye, baye nango, kasi kisi na ye alongwe mpa na bango, aye kuna lelo songo koyemba po baganga Wera fo asepela na nga. Est-ce Wera ayebaka nde toyelaka? Azala ku contre kutu biso nde moto omenasaka Wera na bakisi na biso. Libongoli na bakisi ya. Kasi po eza vai na yo, ye na kisi na bako molingo makasi. Siko kisi nyonso epoli ya Wera. Ok, mpo nde basali na Nzambe batiela biso nde président na mabondeli, bamisie nde tonyokolaka nde. Ekokangaki na bakisi fort. Kasi sikoyo ekomi oyo akangi biso. Oh, yo outi ndako na bino, oye na kisi na yo, lobi yo madame Jacqueline oye na guitare, obimisi na cercueil, cercueil ya bawei, oye nango na guitare. Nani atindaki? Abetaki bese. Yaki besa. Nanga dimanche kaka. Sikoyo oyo ya bongo moto baleko mingi oye na bakisi na bino, bato balinga opelisa moto, yo opelisi, opelisi, opelisi moto, ekufa, ekufi. Luka solution na oyo ozongwa mpo neti nga boye naye olie na bonzambe. Yo bibi nyonso boya boya na bakisi. Kasi soki olobi kaka motu moko foti, so baloko mi 2 3 4. Nayoka masolo tokoya koya to na baproblème ya lasambo koya, nayoka masolo ebele. Ntango nakoyaka na podium, ntango oyoka masolo wana, liboso le roi de la forêt abenga banani ngalama. So toyebi te yo. Abenga basali na Nzambe ya bafrère Patrice na grande sœur nanga Disemba ya ntina hôpital oko ezabe avant docteur basimba ye, otika nano basambela mpo na ye te. Bakisi na bango ka bato biloba lobo baloba te, baye nango na podium ali epetinga na Yo koya na bakisi na oyo nosimbelisa motu to. Nzambe alalaka te. Bazwi baperte, bokomolekaleka na te mpe bokoloba ba n'importe quoi. Ozo comprendre? Because abenga basali na Nzambe, fa Patrice aya, basimbi nga kisi ekoti na nzoto. Avant kokisi ekotala nzoto, frère Patrice atunanga, ozo reconnaître nga natali ba ya Patrice. Atali kopesa kisi. Natianga ba mai kisi. Na logique non non, ya yango eseleka. Osanda nde omona nanga fa bananga fa. Wana eza malaria. Yayi malaria. Wana ya malaria. Yayi malaria mais keba, keba na bato wapi baoloba bato bakisi wana bakanga bo. Ongo beta kusina eloko na bango. Ozo comprendre? Ongo ba bokuya ko na podium ya sam. Ozo comprendre? Ezaka mopepe ezaka ya fou. Eza combat. Oza combien de synthé parce que joueur c'est wana? Zéro na tikala moko. Wana ba biloko ya tira tira yo. Longo esali esali ba eza près après longo na 2011 après na février osama 2015. Ozo comprendre? Pour dire que biso boss le roi de la forêt alakisaka biso banzela ya Nzambe. So omoni moto asambrie eloko nini moko akenda koluka embrie ye kisi polisi oyo esilisi ye mayele ekomolobisa ba n'importe quoi. Ngao nga nayebi, ngao nayebi 14 ans na Wenge bomba émission oyo nanu bibosa ebisanga te bikozwa mai oyo akobeta sete fo sopa obia so olamwi na boye tosala boye nabetaka te fo succès fou awa cri na nga sente na nga yanga nazwi mpena plan na ye nanga bos napesa nani bos atali bapesa ngo lobeso binisa mboka monde entier na bara moto esokola libota nanga moto adaya nde tobotama nde toza siso na tina mare nanga atikaka biso avant na ya Wenge. Donc soki moto oyo obeta masolo ya bakisi na kamera na yo, donc yebisa ye yo monde wana, yo monde wana koyo ofanda nanga boye, bakanga nga na kisi, bakanga nga na kisi ya lisusu. Mais comment moto alobi ke bakanga ye na kisi, bafungola ye, ye olobi ke eza babisimba nsima na bino monde boyaka na mouvement, pardon na français, boya ombuya kuna boza bombuyaka nde Igwe Makanda na bakisi na bino. Mais comment sikoyo eza lokuta ya chef? Mais moto na kati ya maloba na ye atietie batémoin, batémoin mpe baza vivant, atanga basankara, atanga bawata, atanga bato ebele na maloba. Wana fale nde oyokakanga nano nde basankara bakolo orchestre bato babanda makambo tala génération wana oyo Big Boss aloba yoka kolela ya bana bango nyonso baza ya kopambwama. Nani alesheki bena na okemba na bao baa na Kini na bao baa na Poto baovivre omonaka jani te na concert affaire ajejajeja sila oyokaki ye te. Kindiki. Okaki omona soin wana. Sikoyo après bango, génération mosusu eya koya dabose mulembi ve nanga emeli alliance toki ba J3 bakeka bango nyonso mpe bolo te bango nyonso na minute. Mais nango abe place mpe makoleka te akosa parce que azalaki mpe moto awenge bino mpe bokuta ye par exemple na Wenge parce azalaki mpe doyen. Papa akoluka papi mbafu kote bazwa bakisi yango mbangu tolingo te babongisa bato basala bacercueil atika komwa liboso na bato baforêt akoma kosambela. Soki nasambela ya solo mbangu na nsima station nganga na ye tino nazalaka akoluka nganga na ye. Soki te besoin papi mbangu tia kolula biso mpena beta na moto apesa flamme kapa ya bakisi na cercueil ya nango ye epo atikala baniongo na ye azolela. Ti lelo. Yango wana omoni compliqué. Et puis keba yo baloba mosali na Nzambe nyonso ta kotia maboko na moto nini azotika kati na Flamme Kapaya à part nano bakisi na ye aza nano ndoki oyo bana baza bandoki na ba 2 ans, 3 ans. Aza évangéliste, akomi évangéliste ya Igo. Nalobi babi na juge point. Ah oui. Ateyaka biso mosali na Nzambe nyonso te kopesa motu atia maboko te nuna nebeta yango alinga na baprière wa amen santu amen nalobaka na ba amen. Ofema azalaki ndoki. Osiko makambo yo osalasalasala elakisa pele makambo bacor so ntongo obongoli motema loba témoigne makambo na yo yo lotatu lokomo yo diembela bakombo ya bato. Po nde bato bayoka Big Boss somo. Somo wana bato bayoka Big Boss le roi de la forêt eza eza somo wana kote fois fois te sobeta concert. Sokenda. Na une fois. Soko okenda oloba eloko eza eloko ya famille. Oh, soki olingani te donc tika boss ayemba ngo ntina banzembo ngai komona miso nayebi po te biso na yo to tozalaka na bandako tonokanisa e moto eza kuna me ngai naya ngai naya kaka ndenge naya boye nalongi mpo ya biso na sente na nga nasala teste sans kisi bazwanga na bandi obeta studio sans kisi mokili eyoki nga nabingisi monde lelo naleki na chanteur ya orchestre tout eza na cinquième génération na kombo na kombo moi cinquième génération yo tie tout bachanteur na bango nyonso naleki bango na kombo na kombo na succès ah okalkile bien oraisonne malamu otangelaka nani ah nga nabona yango crée bapolémique ya mpona ntango bato baza ebele nango ntango na bana six nayebi soki kapaya makambo nini eza nango alaki mbango na bongolo ayeluka asola bien asisa bambongo muziki oyo voilà tokende malembe malembe ya igo alors soki tondimi flamme te tondimi lobeso te tondimi flamme te lobeso te kene kene mpe toboya makambo alobi toboya mpe makambo olivier alobi kene kene moto akwiti drogue amele na 5 heures omoni miso nasalaki te ezali ba 5 heures alali libanda tuna ye alalaka bapasa émission ya ndako aza réside na, na belgique asomba na belgique belgique eza pays parce que belgique ya ye mi asomba lupango na belgique oh asomba lupango na belgique oyomona asomba lupango na belgique asomba lupango na belgique so otalima maloba wana so otali ye na matika songo basala na matika songo napesi ye matika songo okamwakamwaka e oni drogue sous ya drogue oti na misu ozoloba makambo oyebi te so ozali makasi mpe so aza makasi abeta eloko moko akuna na botoli na belgique na lupango na ye ekanga monde bon bato to balongwa na wenge oyo babeta basala succès papa na biso fale kutu wera nakanga nde fere omwana liboso ye wana oh, aîné de la famille azala olinga makambo te atika ndenge nini bato balobela video ke aîné de la famille yeyo tomona feti ne moko alobaki aîné de la famille bino bokomi makambo nyonso na bobwapa omoni nde na badi tv boka te omoni na badi tv bo soki oza mokolo fo se respecte soki oye na kombo ya bigos na kamera mabe nga nayaka na deta oyelo na kamera epuis naye obatama na kwe na bino mpe libanga oyo libanga nini siko bato mosusu bapasuka bitwa problème nini ye moko pene babenge mokonzi ya remaniema apesa to bakombo ye moko felsoni ayebi makambo wana te aloba makambo wana te ah, tomona video na papi mboma mambo oloba na papi mboma moto aloba ah, ya igo nga azala wapi ya igo na idio fati siko nga nazalaka wapi ah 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 ntango Ferre Gola ndeba wanga niyo ya deba wanga niyo Ferre Gola azoyemba na Big Boss roi de la forêt boye ya didi azali nga nayebi omoni oyebi te sikoyo obengele ne pourquoi oh, tomona video ti tika biloko yanga nde biso soki moto Big Boss roi de la forêt po akanga mpenza abongisa te puta liloba moko liloba moko mibale te alobi nini wenge nyonso okende soutenir eloko neti elenga awa bakoluka po tokende ko son excellence alobi mot d'ordre ntango aloba tout le monde ala telele tala moi génération baoyo bana bango na mambo bana bamambo ebele fo basala bino basali yango te bazodiembelaka nalobi plus jamais moto adiembela sonango mabiki bosika badela forêt te flamme kapaya nganga no aza wana na bongolo sila na makambo na yo kuna na nini oyo se batie bona gorge okosanza bikate baliesa oyo lobeso mpota ozalaka mayele barespectaka yo ozodekone yeba kutu okenda kuna oyo mozeki ndenge alobaki kuna makambo ena osala na kuna gare kuna zwi yango solution oza na bacompte arandi na bandeko na biso bakufa na este nani mosusu ta drogue nani orekeleke olivier kutu manque de connaissance ça veut dire alobi ne kaka Donc eya ye te. Omoni Olivier to bayebisi etika na poto, batiki officiel mokili te, batiki beti une semaine na poto, olala te, otambola kaka, kasi sentiment te. Lobeso abengi papa, yo mpe loba, alobi. Ndobenga bango lobeso. Lobeso moto abenga bango nyonso. Oyo beso abenga bango. Olivier nabengaki ye avantie na coko to bani kupu ete nini etisenga naloba na biso papa, papa yo moko leka te mpe na maleme rectifie makambo avant nayela yo. Nayebisaki ye amasa nanga kasafu mutu nanga, ndeko nanga, mais asimbaka tata te te, asalaka na mabele ya papa, mais ya mama, mais la troisième jambe papa yekeba. Voilà, nous vous rappelons que nous sommes avec Hugo Sente au sein de l'orchestre Wenge Musique Maison Mère, mesdames, mesdemoiselles, messieurs. Donc, malé, malé, la émission. Merci à Sam Kunku, le nécessaire, Dieboang, les grands paras, Papa Najinovic, et merci à la Fleur Mara de Luxe, et puis merci à Yannick Yurapo, le réalisateur de tous les réalisateurs. Alors, comment on la émission parce que lumière va nous quitter. Hugo Sente, obi awa ke aîné de la famille Ferre Gola, omoni video ya beti na bigi ye te, moto abeka papi mboma naye te, soki contradiction ou bien jouer ensemble mokonzi ya remaniement. Soki oza na image oyo mpo ezalobi na monoko na ye te, la cause eza aîné de la famille, yelanga yango nakabila te, bacombolaka nyonso. Nyonso azobetela yango tolo ti. Ozomona mamu nyonso olobo, yo oza moto ya média, falo ozala ata na image yango, mpo lelo image ekoma. Lelo tomoni image ya Sara Solo azolela na stade, mobali lo makambo ebombama susu te. Ozo comprendre? Soki oza na image wana, illustre yango ka nde tosola. Ya Igo. Grand réalisateur komona. Bob Kokisa. Bob Kokisa neboya makasi sulanga image oyo big boss alobi la cause de la famille, tiela biso. Nabi mwa polémique moke, soki bozoboya, bozobozala, pardon, bozoboya likambo ya la course aîné de la famille oyo, il paraît adiembeli na date ya bato affaire le 24 juin, parce que lelo bozondima, pardon, bozondima Ferre Gola parce que lelo asali fier ya Wenge. Nga nandimi Ferre Gola, nga na yo ndima moto na mission. Franchement. Oyo ya minga na osala makambo na nga, oyebi nga nde makambo ya bato oyo babebi mitu mpona banganga yango wana na expliquer bato babebi mitu mpona banganga na bango moko, batika na baniongo ya basoloka, bakebisi bango nabi plus jamais moto ya susu te. Soki oyenga na koya so nayebi adresse nokeba carpool, tomoni mikolo olataka bacarpool, carpool kashine banga monene na kwa veni na bino mpenza. Ntango ozala na car, ozala makolo okweka. Bato mosusu, moto anyokola maloba te, il faut kocorriger sikoyo na moellon. Toza bawenge ebele, bawenge eza ebele, à part version originale oyo basala, bawenge eza ebele. Mais si on parle de wenge, totia beaucoup plus BCBG Maison Mère, parce que eza bawenge oyo esali bamakambo bato bayebi. Mais mpo ani na BCBG bamisia balonga papa chéri, balobaka te papa chéri baza na bana basamaka na bango. Mais mpo ani kaka wenge Maison Mère ezalaka kaka bamisia wenge Maison Mère? Ça c'est un de deux. Mpona ke mwa mbangu toki masima ngonga, naomona te place nini mwasi akoza. Mwasi aza pasteur, maa pasteur, bayebi maa pasteur, mobali aza nganga. Salama te, motie boye, omoni ndenge baza maboma pene makasi. Na aide na question na nga. Kasi président aza na chaque 12 heures, ata oye na million oyo okabela Wera na 12 heures, ye bango oyebi biso zela heure ya prière ekoki, akoto nalomba koti azwi 30 minutes na bango prière, après akomo yamba bato. Sikoyo bonganga ngo euti wapi? Okoma okanga bato, chance moko otuninga question moko répondre lokoto lokoto saute déjà. Likambo ya wenge. Mopepe olobi ya bawenge wana, wenge Maison Mère na PCBG ya te, wenge différent. Voilà. Donc koto biso eza océan, oyebi océan? Nayebi océan. Greke na kati, babalene na kati, donc keba. Et puis mopepe eza différent. Donc kotona kuko comparer te, orchestre PCBG eza orchestre moko ya banoble, nde wenge eza ya banoble. Mais différence eza sikoyo na mopepe, mer Méditerranée. Wana oki na Turquie. Oshite. Méditerranée oki na Turquie alors. Mopepe eza yango afoka boni yango yoningana elala. Koto opi apesi kombo kota budene yango azoboya boye nde bamakambo. Aza na baalerte na ye apesa oyo so na bino totia na image, tokotia Héritier Watanabe dernier fils, tour de contrôle ebima monoko na eza na image. Voilà. Aîné de la famille, toyebi yango te. Odile abomisa abi babaki ne ne eza na français na lingala zolo. Bien. Abino mo mpenza. Donc l'aîné. Ah. Abaki né, ye abaki de la famille. Mama ya ti. Wana ozwaka na mwana suka nana. Po soki obi l'aîné de la famille, na ndenge bien, na ndenge maison mère. Ah, l'aîné de la famille eza Adolphe. Ah! Nazala na maison mère wana. Oyebi franchement, tosali tobandi émission bien, tosilisa bien, moningo obebisa, otie tata mobiti. Okotola place ya bato ya Campot Adolphe. Oyebi boza langage moko na Jani. Mais ton maison mère ebandi. L'aîné de la famille Adolphe. Big asali maison mère, azalaka na banani? Campot Masela azocadre défense na attaque wana. Mwana liboso oyo Big Boss azala na ye auti na 4 x 4 eza na otika makambo dene wana. Liboso otaki 4 x 4, mwana liboso na Wenge maison mère, dernier fils ya Wenge 4 x 4 ezaki Ferre. Yo tya tata. Ferre aza dernier fils ya Wenge 4. Ya nalobi ti. Héritier Wata aza dernier fils ya clan Wenge, donc PCBG na maison mère, parce que Héritier awuta amwana suka. Voilà. Oyo aya seri wana ezalaka mpo kende teste na orchestre, eza ndenge bato nde baoya ya bamouvement te. Yaki soki oye mpenza tala soki Héritier aya akuta Ferre Gola na bakota wana, ayembi, apasoli, babenga ye dernier fils. Me makambo ene wana. Otie tata mobiti ndenge ata yo moko baoya bango bazali bango baadministrateur ya Wenge maison mère, otie dernier premier. Administrateur Werrason. C'est na maison mère. Te, na maison mère baadministrateur bazalaki te, ezalaki président ye moko Big Boss, roi de la forêt. Wa journaliste. Ya Igo, tika tika osalaki fanatisme, bato baotala biso. Ya Igo, ya Igo. Na maison mère ezalaki orchestre cop te, kolo orchestre ezalaki moko. Bref, aneti lelo ye wana. Ba 12 ebetama na makambo wana, donc kota na badétail te. Tokomi na so na suka émission, tobeta lisolo ya stade de Martyr. Lelo ezolobisa bato trop Ferre Gola. Namoni bato tout bacontent na Ferre Gola. Félicitation Ferre Gola. Babi asauve clan. Asauve clan, mambo asauve clan na ndeni. Kasi bato liki akanga bino kati bambula ebele. Okokanga kati moto atikela binongo 3 stade de Martyr ti lelo, botiaka le premier. Soki bokanga ndeni classement ngo ava Big Boss abimisa classement ordinaire. Eza ordinaire. Oyo ebimi officiel, oyo tobima wana, babi na kodémontre yo classement na Big Boss asali. Pourquoi asali classement wana? Pourquoi? Mpo nanga yango wana, pourquoi c'est Ferre? Avant naloba nano wana, nazongi nano ke devoir Big Boss atika na stade ti lelo elongwa te. Soki kati bakanga wana, biso nde tokanga kati, bato baolukana balongola, elongwa te. Ete soki Big Boss alobi première stade ezali, deuxième JB, troisième atie Ferre, oyebi le pourquoi? Pourquoi? Stade babeta yango kaka na sentiment te. Kaka tolo toluka qualification awa contre Tunisie, toya plein plein, tolukaka bi moko po toke mondial, oyebi yango. Deuxième, Chancel Mbemba, choc 1 2, tosala nini? Tolongwa ti. Mais stade ezalaki nini? Plein. Kemwa bastade mosusu ozomoni betibeti plein, mais baza disqualifié, bapoli bake nini pa so Ferre abeti plein 10 débit son te, misiki ezokonte te, plein son na chant. So Ferre Gola kotisa liste na poani. Tala stade de Martyr ya papa chéri ya plein, son ebeta wana, en plus ayemba danger. Big Boss, le roi de la forêt, lakelele mutu courant ekenda duma pamba ya sebo, ebimisa stade. To bastade mosusu eleki beta, bato batondi ntina mokokoli, toboyi te. Mais bimarka à l'extérieur compte combien? Donc bakepai te, donc bapoli. Donc mpona yo, meilleur stade 2022 na 2023 na bachaîne, nalongoli kaka Wenge parce que bango bamikolo. Tielanga mona Richa, ata batia ata 10e, ata 11e, Léopard soki ebebeta na stade ya plein ke topola na batia match ya huis clos ke toganye, toke mondial. Opona nini? Oyo ebomi question. Ome bato bakota na bango te, mais toganye ata 2 0 tie baganye na bafuti son bayemba. Le reste ya bastade etikali eza r ban. Eza mosusu na DJ wana aza kaka. Yango nayebi biso eloko na nini alakisa ke classement officiel po big boss eza bongo, moto alongola yango aza te. Soki omoni yango contredire yango, zwa numéro presi mpe ngai oyo aloba na TV te, benga ye, loba presi otienga te. Soki oloba na TV échange te, classement kaka tika longo, loba benga ocorrompre po eza kozwa ata 5e. Oyo akosala liste ya classement stade na ya nika ya osala nika kolo stade. Stade ezaka ye. Na mama musique yango, nani apeta record? Boloba ngo bie bino moko, bosala classement na bino to boate, bosali plein me bopoli 2 0 bino moko, biso mibale bato po na no apo wera problème te. Soki kolo na oye mwana bino, non, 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 kende kuna basi nango esili te, po to babimi na 3 premiers, le reste barepêche na bacour, bafo basala baexamen wana après. Merci beaucoup Hugo Sente, tosilisi émission ya lelo. Ma dernière question eza: aujourd'hui, si on parlait de Ferre Gola sans rien penser dans le temps chroniqueur, on parlait aussi de Fally, artiste, parce que tout le monde a même époque ya Wenge, BCBG, Maison Mère, même soki na bamouvement kama baleader lelo, soki masolo Ferre, masolo. Apparemment lelo bozolobela stade ya Ferre Gola makasi. Yo moto otunga baquestion, nga naolobela makasi te. Tikala sisa question. Bon, bato baolobela stade ya Ferre Gola makasi, tokende na badetail. Eloko nini oyo omoni ya stade ya Ferre eza stade oyo etikali bato biso baotanga bastade bakoti yango liboso ndenge tozosala baanalyse? Ayembi no danger ete asaleli biso oyo tobenga symbiose ya musique ya mboka na biso. Tradition générationnelle. Alakisi biso ke oyo ye mwa alobaka aza impératif. Impérateur de la rumba congolaise. Voilà, adémontre maloba na ye, awuti na Grand Kallé, Pepe Kallé, Vekes, nani, Papa Wemba. Aye siko alati na nde ye abimelaki na TV lelo. Biso sikoyo moto abongo, ata yo moko oleki te, siko oyo ya makambo asali wana ya pièce, azoyeba soda polisi azolela na marti na yo, ozoyeba bato baokufa, osepela oki na bomi bato otioko te neviel. Na effort nyonso tu nazoloba na basponsor to ezalaki wana na organisation esalama wana, yo ba neuvième. Concert ya Est mpona nini? Tolobaka bandeko bakufa na Est nini, botoke kuna po batindele mpe FARDC na bato bakufa na Est na bato bakufa na Martyr, différence eza. Otali chroniqueur oyo, analyste oyo teki kobenga Alexi, oyoki mambo alobi, Alexi? Alexi na nayebi ete alobi par rapport ya bapropos ya Werrason, azalaki contre bango, abi aza na vision asala nango. Aliboma baélection azalaka. Analyste asalaka bémission. Avandaka wapi na Nayebi afanda. Tala, motu nga ayebi te, yo oyebi te, obisa abimisaka classement na ye ti wana nyonso wana. Bato badrogue, bato drogue, omoni drogue, drogue so omela drogue, fozala mbongo ebele. Konkema elobisaka mpe elobisi keneke, elobisi su mwana na olobi wana otali drogue. Donc nayebi biso fait mission nde na bandi lelo boye na caméra oyo akoya na nsima. Ntango oyele caméra, yebango ayebake na otambola na pilipili ya poussière, akamolele na poche na kobomo misu, kozobanga motu. Yebisa bango bato badrogue wana oyo ozotanga nkombo sikoyo wana, fin mission na buzoba. Merci beaucoup Hugo Sente, totiki yo. En tout cas merci mpona temps na yo, merci mpona kondima koleka na émission ya lelo. En tout cas lumière ezokita te mpe eza ngonga avant ngai ndeko baba azozwa yo. S'il faudrait koloba to koapporte nde kopesa message moko, parce nayebi ke bozonga ipare, bokozonga Londres na français. Na ouais, actualité yango wana eza ke na minute oyo bana Londres, namoni maître Chamo Marakasi Shobino Yobo, namoni Magali Kaindo, masalanga Simo Bilele, papa Yoyo, bana nyonso ya Londres, restaurant Mare de Monaco, mare namoni mpe nanga Kofi ya Ina. Donc bana Londres, le 26 août toza na Arena. Donc mona Arena oyo bato balobaka Arena, Arena sikoyo numéro 1 ezalaka na Londres. So tokola po Michael Jackson abeta tout eza confirmé déjà. Soki okoti daa na balini déjà, bato bazosomba déjà na miso. Délégation Londres eza na kiba ye kozwa biso, baomona kutu eumela 20 euro déjà, tozalaka déjà kotoa. Donc Londres tozoya le 8. So towana Kasangulu, Congo Central, na mabele nanga, tosolola nao na bana Kasangulu. Donc après wana, na miniti toka na préparation Londres, moro arrive. Donc bazala prêt parce que makambo eza ebele. O prince yango alobi moko te, eza mouvement mabe, fo oyeba ate panzi na baepole bakingo na yo. Donc fo oyeba kobatela. Donc je confirme que le 26 août toza su na Londres. Donc Londres, on arrive. Très bien. Bambote no rapidement. Ouais, bambote na ngai na Dr Ike Malongi Maboko Majorette, bambote na ngai na Sara Nsoni Matondo, Alexi Kasileton, Lolita Neema Kombosi depuis États-Unis, Lolita Neema Kombosi Malolo depuis États-Unis. Namoni Alex Ntima, tombé du ciel, akweyakwea. Donc Odile Manzaka, mwasi Nzambe Zabomba Moro te Bivor. Donc na bafanatike tu balinga ekoseki assistance ya Ege Seidi. Namoni H chambre froide, mama Rachel na Bonga Ndanga, yalingaka babwake bongo. Donc bafanatike tu balinga ekoseke na monde entier. Ya suka kaka nalobi kaka ke faites attention, so caméra yo liboso na yo, longola komba wera mondele da change obisa moko te. Peme fo topratike yango, fo topratike yango mpona bato moko bakenekene wana, bato moko baloba so bato baflamuka mbaya keba. Merci beaucoup, Igor Sente. Merci beaucoup. Maintenant, étant capitaine de l'équipe, voilà. Tcha, Nous sommes arrivés à la fin de cette émission, mesdames et mesdemoiselles, messieurs. Il s'appelle Igor Sente, au sein de l'orchestre Wenge Musica, maison mère qui représente Werrason. Merci à l'équipe technique, là je vois. Il faut voir Oscar Moukenga les banquiers. Oscar Moukenga les banquiers. Unique à son genre. Oscar Moukenga les banquiers. Tcha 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 tcha. Ciao. Oscar Moukenga, les banquiers de la part Igor Sente. Merci na Yannick Luka pour l'assistance, Zaki complet, les réalisateurs de tous les réalisateurs à Mounen, à la pointe Sala. Merci na Bob Kokis à la prise de vie. Merci à Debrino Original. Merci na Kidege qui remet les télévisions en collaboration avec Demel TV. Et puis merci aussi à celui qu'on appelle le Sheila Mvuluzi, Guy Sikebe, et puis Topé Simbo Nabisu, à toi, Madame Jokina Chimbombo, de la part de Vivana Kunda, autrement dit Weston. Topé Sambo Nabiso, ya Suka, ya Mingi, ya Mingi, et puis il y a Laetitia Gibala, autrement dit Kibala Chou, Topé Simbo, ici à Otala Biso. Rendez-vous demain avec un nouveau numéro sur votre chaîne Demel TV et Maïle Télévision. Al, portez-vous bien. Au revoir. De Banza London TV avec Debrino Original. Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous.